ndeko oya biso kisi njora soki alingi miziki na ye e avanse ata mwa moke ebongi asala featuring na Karine Mokonzi la Baronne. Bolingi boyeba ndenge nini bakokosala featuring pe ndenge nini ya biso kisi njora akoki kokende de l'avant. Bon, bokoyeba yango ezali nango likambo ya dirte, eza nango likambo ya somote. Bote ba papa, ba mama, ba ndeko. Bote ba rando na ba randonet. Bote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote bana mike na ba bébé. Bote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko ezali facile pambate. Kisi njora banda abandaki miziki na ye na kanisa bomonaki ndenge salamaki. Asalaki ba chanson moko ya kitoko. Abimisaki tasse moko ya kitoko. Batu batiaki ka na groupe oya ye pe batiaki ka na ba musicien na ye. Metiaki pe na poto azalaki na producteur ebimaki metomonaki ndenge esalaki. Alors kisi njora soki batiaki ye ka, batiaki groupe na ye ka pamba te azalaki koloba pona Karine Mokonzi. Azalaki kozala er moko na Karine Mokonzi, er moko contre Karine Mokonzi. Alors sikoyo nyonso akoloba ezalaki kokende malamu. Et puis Karine Mokonzi azalaki na Congo. Donc akompanyaki ye na succès oyo ya groupe na ye indirectement. Soki bozongeli barchif bokomona naza koloba kaka vérité. Pona koyeba yango bien kisi njora na net tina mokola lelo abomba mate. Kisi njora tina mokola lelo abimaka na net na ba oyo ya ye ba musicien. Mena kanisa bomona kabango botchaka même paka. Kisi njora na minicho yo na kanisa aza kolobela ba musicien mibale. Azali sima ya Wata, akomi pe sima ya Fali pambate ba limbi sakiye, ba pesakiye pardon, oya sengaka tout le temps. Kisi njora autozwa kado ya voiture, oyo ya 4x4 tout terrain, e wuti na poto, ba pesie kado, me kisi njora azakaka koyoka na te. Bien sûr to ebike net ezala difficulté, batu bazako sala ba vyubte, me kisi njora na kanisa, bozo mona ye azakoleka na ba chaîne oyo ezali mwa makasi, pe ezali makasi. Alors kisi njora apase pe na ba chroniqueur oyo yo esengaka soko pase na bango makambo ekendeke kitoko. Me bozo tchakaka ka na kisi njora te. Surtout mutu moko te azakoloba po na kisi njora makambo oya lobi bakende kolobango na site mususu. Ba contredire ango to ba kote la ye. Ngai kaka mutu na eko sala yango. Menga soki na eko sala yango pambate na moni ndeko mwasi. Sacrifice apesaka na miziki. Na lobi me pourquoi pas ndeko mwasi. Ako kiko sala album mobimba na ye. Ba sali partia nzembo. Ba sengi na Karine Mokonzi. Soki mwaizali pambate ebongi ba senga na Karine Mokonzi. Karine Mokonzi asolola na manager na ye, po Karine Mokonzi akokozwa ba decision ye mokote, fwazwa na ekipe na ye. Alors, bango kuna bakoki koyemba parti ndambu etikali Karine Mokonzi akotya ba voix na ye, na chaque chanson, soki ezali 10, na tous les 10 atye mongongo na ye, atye pe ba vokali na ye, ekomi mbala moko featuring. Na kanisa bandeko inti na kanisa naza sir miziki ya kisi njora ekolongwa na kikuku. Pambate means orchestre group ya musical ya kisi njora ezalaka na ghetto te me ezalaka na kikuku. Eza injirte
me soki na tuni bino botanga bakombo ya ba musicien na ye en tout cas eza pasi po boyeba me bomonaka bango abimaka na bango bilongi chaque jour azalaka na bango chaque jour pa ya telami azali yango ikisi njora azali na chance azape na tina ya kobanga te pamba te soki lelo yo fifisiwa a réconcilier na Karine Mokonzi Magali Kongolo a réconcilier na Karine Mokonzi na ndimite kisi njora akobanga a réconcilier alors soki kisi njora akolinga ko réconcilier te akobanga ezali po na Karine Mokonzi te ekoki kozala tango mosusu aza kotya espoir na ba musicien oyo ye alingi azala sima na bango eza nango mpe mabete azala sima wata eza mpe mabete azala sima fali me ezosenga nde akoka makambo soki mpe akoki makambo fo ayeba ke ye aza na oyo ya ye groupe alingi ekende liboso mpana nga namoni ezali malamu ebongi akende liboso na oyo ya ye groupe pamba te ezali kokokisa na kanisa kala te 5 ans 5 ans ezali ebele mwana se bandokende kelasi yango wana Kristi Njora ebongi asala makasi mpo na groupe na ye ke asala makasi azala nsima ya ba musicien mibale ata bino moko soki bomoni elongi na ye bokomona na bafoto elongi ya mawa na bemission azoya kobimisa energie me energie eza kobima te energie ya bamama ya kwanga eleki makasi ke energie oyo Kristi Njora aza nango meme energie ya bamama ya mapa nayebi te soki energie nini atiekali nango me soki aye nsima ya Karine Mokonzi la baronne asengi baautorize featuring esalama na kosa bino te meme album ango eza ya 18 chansons ya 30 chansons en tout cas Kristi Njora akosala pa moko ya mulai pe kombo ya groupe na ye ekoyebana au contraire ye ebongi azalaka na ide wana pe asambela nkolo Karine Mokonzi andima kosala yango pamba te Karine Mokonzi ye aza na groupe te me aza deja musika koleka groupe ya Kristi Njora obakisi na ba groupe ebele ya basi na ya mibali Karine Mokonzi aza musika na bango alors soki Karine Mokonzi andimi atya mongongo meme na 5 chansons ya Kristi Njora na kosa bino te groupe wana ekoyebana pe mbala moko tokomona ngo na ba television ya Congo sans que Kristi Njora afuta mbongo batya yango wana Kristi Njora fo akanisa malamu soki alingi aza na ye toujours na sima ba musicien mibale me soki alingi akomi sima ya groupe na ye moko asinye abeta na Karine Mokonzi surtout soki Karine Mokonzi andimi ebongi azwa nzela ya groupe na ye pamba te bandeko mibali o baya na groupe na ye bazape na besoin kombo na bango pe babando kotisa mosolo na mosala oyo baye kosala baye wana kaka te po batelemaka liboso ya kamera batalaka makambo Kristi Njora kosala oyo ya koloba na bango bango bazongisi pamba te bango bakoki kozalaka toujours bongo te po bazali batu bazali batyaku te yango Kristi Njora ebongi fo ayeba eloko nini esengeli asala mpo na bango eloko nini esengeli Kristi Njora asala mpo te ya ye groupe ekende mosala na ye oyo amoneli mpasi ekende ekoma bisika bisengeli nasukisi awa botikala malamu chao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jupekiama.
Bonjour, Je pense d'abord bonjour, tu es un beau tébélé, je suis un boss JP Kiyama, on a un gros ami saoté. Donc on a un gros ami saoté, je suis un boss JP Kiyama, boss des boss. Bon tébélé, bélé, bélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, et l'Engia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une sur l'Engia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a un peu ça, vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis venu à l'Engia Combat, on va laisser vivre vraiment. Ramon Lazana, chien de ce qui est au fond. Il y a un boss de JP Kiyama, il y a un boss de boss, il y a un danger. Donc, on va se mettre dans le monde Lazaki. Il y a un boss de JP Kiyama, nous sommes là. Babossi Bazali. JP Kiyama, le boss des boss. Je pense d'abord bonjour, tu es un beau tébélé, je suis boss JP Kiyama, on a un gros ami saoté. Donc on a un gros ami saoté, je pense que c'est mon boss JP Kiyama, boss des boss.